Après quelques mois de la disparition du leader spirituel de l'église du Saint-Esprit et des prophètes au Congo, Espeko en cycle, l'église vient de procéder à l'investiture d'un nouveau leader spirituel à la personne de l'archevêque Malanda Mangunga Michel, à la tête de la communauté. Yebumpomo yelunungu yebika koko kwaku kwa lubakala kwa kulonga mavanga mangitukulu bika koko kwaku kwa lubakala kwa kulonga mavanga mangitukulu. Sur ce, quelques dirigeants de l'église ont donné chacun son point de vue par rapport à la dite cérémonie. Tosengi bomoko ezala na mangombo tozana ngo espeko eza du nombre ma biprong EPJ tozale quand même mo ami ngomoni ba délégation bango nyos baye bolingami balingami to banga te pe tozala na eloko moko ekoki kozongisa biso nsima te biso bangonza chrétien bomoni ete na kati ya bakulutu oyo basimbi lisanga bangunza totiki kaka na papa kulutu Malanda papa kulutu Luyambola baoyo nyonso batelemisaki biso basili kolala pongi ya libela. L'un des dirigeants a parlé sur l'historique de l'église et en expliquant tous les détails précis. Bangunza, alléluia. Alléluia. Toujours que l'indépendance est à 60. Tant que toujours l'indépendance est à 60, bisu Bangunza, to kontuna kaka kusambila na bandako. Ukolo musutu toke kusambila na kwangu na kasetua na njiri. Na ndako ya papa Maloka, bakanga makina ya tatalu tobisa. Bakotaki boloko moko. Toza kusambila na kati ya ndako vers 19h tomona kaka burgometre ya njiri ali kokota tosepelaki bamuta monde batuniye papa burgometre eloko nini olingi nalubi te ngai naye kozwa mapamboli na ngai ntango leri ya nonso esilaki bafukami azwi mapamboli ntango asilisi kozwa mapamboli atelemi alobi batata na ngai bamama na ngai bandeko na ngai banda lelo bobumbama lisusu ya kosambela te kosambela lisusu butu te tosi tozwi l'indépendance boluka place soki bozwi place wana boya koyebisa ngai na biro bongo tokende na hôtel de ville qui na cadastre pour botunga ndaki ya Bangunza. Bangunza, alléluia. Avec ce nouveau leadership à la tête de l'église, les adeptes de cette dernière espérant qu'un nouveau vent peut souffler. Il s'agit de notre église, l'église spirituelle du prophète Congo, n'est-ce pas? Asbel, c'est une Asbel, née depuis 1995, ok? Née depuis 1995, fondée par le patriarche Nsimbangunga Marcel, qui n'est plus, père son âme, est décédé. Et il a eu comme collaborateur Papa Malanda Mangunga Michel. Et c'est lui que nous intronisons aujourd'hui comme chef, comme président du conseil sacerdotal et chef spirituel en succession de Papa Nsimbangunga Marcel qui venait de rendre son âme à Dieu. Justement, c'est peut-être une longue histoire de vous parler de toute la hiérarchie de l'Église,
Mais un pauvre petit mot, on peut vous parler du président du conseil sacerdotal, chef spirituel, que nous sommes en train d'investir aujourd'hui, qui est suivi par le représentant légal en charge de l'administration, le représentant légal assistant en charge des finances, le représentant légal en charge de l'évangélisation, le représentant légal en charge du développement. Voilà un peu de mots ce que je peux vous donner. Puis à la suite, vous avez aussi les départements provinciaux, n'est-ce pas, avec les représentants provinciaux, les financiers, l'administration et tout le monde. Moi, c'est Yukutulu Lutambi Germain, représentant légal chargé de l'administration. Bon, les impressions sont bonnes dans la mesure où on ne peut pas laisser un vide, parce que le vide crée toujours des problèmes. Nous avons perdu notre patriarche, celui qui était le fondateur de notre église, la personne de Feu Papa Nsimba Ngunga, le patriarche. D'où, quelque temps après, nous nous sommes réunis pour faire succéder à sa place le président du conseil sacerdotal, qui est Papa Malanda Mangunga, que nous allons investir aujourd'hui. Donc c'est un grand événement de taille, c'est parce que il y avait un temps mort pendant que l'autre est parti. Nécessairement, les choses doivent se succéder pour garder l'équilibre de la communauté. C'est la raison pour laquelle nous nous trouvons ici aujourd'hui. Oui, nous constatons aujourd'hui dans de différentes églises, les églises sont devenues comme des royaumes. Est-ce que ce n'est pas le cas pour vous ici? Non, pas du tout. Ce n'est pas comme il se passe ailleurs. Nous ici, c'est selon les prédilections, c'est-à-dire qu'il y a toujours l'esprit qui investit. On a des messages pour celui qui va succéder, celui qui est passé, pour la continuité de l'œuvre de Dieu. En tout cas, loin de là, nous ne sommes pas dans cette optique-là de ceux qui veulent faire d'une église comme quelque chose de famille ou un clan. Non, pas du tout. C'est selon les révélations spirituelles qui ont fait que nous puissions faire substituer celui qui est là aujourd'hui, Papa Malanda Mangunga. Bon, je m'appelle Papa Michel Mfulwangani, je suis le provincial, donc le pasteur provincial de ville de Kinshasa. Notre église, ici à Kinshasa, nous avons plus ou moins 9 paroisses. Il y a dans les sous-coordinations Tchangu, sous-coordination Funa, sous-coordination Moamba. Et à l'intérieur, au Congo central, Matadi, Lukimba, Mayombe, là au Manyanga, c'est presque puis au Pointe-Noire. Il y a aussi une délégation qui est venue du Pointe-Noire et nous le verrons après. Donc c'est presque dans le monde.
Yaya weza kuabu moto Akapita moto weza kuabu Muyenge benina lola Zambe na nguya nyonso Zambe sambelaki abala ya mizake mpe Yakobo Zambe na bankoko na biso Kati na komikitisa nyonso nkolo Biso babulami na yo Topusani liboso na yo Pona kotonda yo Mpote mokolo tozelaki mikolo ebele Yo ozali nzambe Kosili kokokisa O nkolo na bilaka Nzambe na nguya nyonso Dala baeba uti musika Batambolaki na bibende ya moto Ozali kotambusama na mayele ya bomutu Mena nzela ya bilaka na yo Pe malako na yo nkolo Omemi bango oyo Tosangani awa yo Dala bisika bauti kuna na ndako Nzela batambolaki nkolo Yo sungi Zambe na nguya nyonso Tito vandi awa Pona mwatangu muke ete tokota Na katikati ya etonga Zambe na nguya mae nyonso Toko solola toko bongisa na pesika Ezala ya yonza Ipamboli na yo tosengi Potosengisa Tambulisa biso pote yonde mutokokisi Yo suka kananzela te esika bilakano ezali Nde esika bokonzi na yo evandisa Longisa biso nkolo Na bitumbe ezali lelo kino ekoya Na kombe ya tata, kombe ya mwana Pe mosungi molimo santu Tobele ni bomu Amen Amen Alléluia Parole en tant que Ngunza
nzembo moko bolimbisa ngai totelemi.
représentant légal chargé de l'administration. Son Eminence, Yakidimbu, Yakibundu Dieto Mukongo Insieto, Binwani, Bubakwenda nga kumvita, Unabanata nga Banyeli, Muisraeli mungendolo, au munchi yankatu, Muntu, wakala kunchi abanyeli, Kyakanda diandi, Ibobo, wakala dimbu, Bianzo za masemao. Mose bukamana bedisa, ba Amaleki, una watu ngazikwa, ikavana ngumbu, Yave ibanyeli kiami. Exode chapitre 17, le verset 15. Mouyesaya 11, 10. Mwasona mavo, nsasila amwanzi aisai, ina kalabonso dalapo, ya makanda, ye makanda manakuntomba. Mukunga mya Solomo, kapukanzo lenzilaya, bavo Kristo, Kaisayeli kaka kodi na kuntomba kanti makanda mana kuntomba. Hallelujah. Hallelujah. Ntimami weti sampa kwa mambu mampwenya monompovele munkungani usokolo muntinu ludimilwami lapi Kyansoniki wambote ngeye uluti dintoko mubana babantu mpwenya itia mukanga mukoba byaku. Hallelujah. Hallelujah. Zambi unakusakumuna ntangu ikaimani ukesa na kangi saba lakyaku muluketo lwaku inga kimfumu kyaku yenzitusu aku londuka kwaku munzitusu aku myolo wenda munungisa kedika ewenda yebumpombo yelunungu yebika koko kwaku kwa lubakala kwa kulonga mavanga mangitukulu bika koko kwaku kwa lubakala kwa kulonga mavanga mangitukulu hukumu ya seri mwana yelendo kya pevyando. Hallelujah. Représentant légal chargé de l'administration à Zaraki. Savez oui, c'est ça là. Un pas l'avant. À gauche. Le revendeur d'intérieur. En avant, ma soeur.
Obeti maboko makofi. Nous invitons les chefs spirituels en France pour assigner le livre d'or. Et par là, nous dit qu'on Matsabango, Nicolo, il y a table. Pour la lecture, il y a acte d'engagement. Témoin. Tanga Nkoma Yakodima Kotambisa Misala Katinekeja ya Eseko. Je suis signé Malanga Mangunga Michel, chef spirituel de l'église spirituelle des prophètes au Congo, Eseko en signe. Je m'engage sur l'ordre devant Dieu et devant les hommes d'agir sous le temps, l'intérêt de prière de l'Église et ainsi que ces fidèles qui m'ont été confiés en tant que responsable de cette dernière. En foi de quoi la présente lettre est signée pour faire valoir ce que de droit. Alléluia. Wana témoin ya litanga ya CPD azali kosigné elongo na Alléluia.
Tosengi batino so bakamba ba soirée na bango ba sonnerie nota na frère. Merci. Tuka muna tuka Muzimu tazateka bakama Tuka muna tuka Muzimu tazateka bakama Ya ye kwa kusei kie kole kwange Kwa kusei kie kole kwange Kwa kusei kie kole kwange Tina pasu mukabeni Mandanu zina pedana Zina pasu mukabeni Mandanu zina pedana Yaya kwa kuse Iye kole kwake Yaya kwa kuse Iye kole kwake Yaya kwa kuse Iye kole kwake Zulu Satana wakazokuni ya kutubaka kwa melupangura kisi Zulu Satana wakazokuni kwa kuse iye kole kwange Mosantu na lola Motasi na likolo na nse Zambe la kibankoko na biso Dona vita kimpa Kimbangu simo Mubakieya Kati na komikitisa nyonso biso libota na yoto sangani na koesika Pona mokolo oyo iyebi Zambe na nguya nyonso Nyonso ekoti koleka Kasi liloba noesa nile mutula Katikati na bomo ya bana Lingomba yango esangani nkolo Melisa bana na yo mai Tokusa ni liboso na yo Pote yo nde kutosa musiko Na boye Na zwilo tomo ya kokondane Milimo nyonso Oe kotubelaka Kombo na yo Yesu tena esika Ekanga bisaka Epusa na bisika ekao Lobela bisokolo Poto zalizame na komo Na kombo ya tata Kombo ya mwana Pero sungi Santo Tebele kombo Amen Amen. Amen. Maboko pona Hallelujah. Na kombo ya tata ya mwana pe Mulimo Santo Tango epesa biso pote yoka liloba nzambe. Liloba nzambe ya ntongo ya lelo ezali na mokanda ya Yeremia mokapo ya liboso nzela moko kato kotanga nzela ya mika oya bongami kotanga na lokota ya lofaranse lokota ya lingala kikongo tokei na lombango ezali kaka verse moko bana nzambe haleluya ni misato mpona moto babulisi na nzambe lingenda oyo bongo na nyoka loboko tanga tango na kati ya nzoto neleka kobimisa ekomi maladi ya maba c'est mutazolanda ngaba troisième signe de l'eau changée en sang eliko lobande Moïse na tangu babulisaki ye na mo orebe na ngomba ya nzambe azaki na bilembo misato wa yango atalisi yaki eke ngai natina tie loboko kati na yo kobanga te kokati na yo ozali na bénédiction mpe na malédiction loba amen aza wana papa aza na bénédiction na malédiction soko tosi ye opambolami soko tosi ye to olakelami mabe Alléluia. Alléluia. Alors, bien-aimé, tikana yebisa yo ke nzambe soki asabulisi mutu ya boye atikaka ye ndenge wana te sans régime alimentaire. Nitolobela régime
alimentaire ya sacrificateur. Sotali na Lévitique 7, le verset 31. Balobi ete na tangu nyonso zotumba Aaron na bana ne bazotumba mbeka. Bana oya ngazambe lokola tozolia na ye mesa moko. Bopesaka ye lipeka ya mobali, loba lipeka ya mobali. Lipeka ya mobali. Alléluia. Amen. C'est-à-dire que na lipeka ya sacrificateur. À part fonction na ye. Awa ndenge tomonaka tozana chance biso na espeko ke tozana ba colonel, tozana ba major, bana nzambe alléluia. Alors nde kangu nazoloba mutu moko akoko comprendre ngai ke tangu bapesi ye régime alimentaire mokonzi aliaka bili aliate aliaka mpe eloko nyonso te na ntango osali alliance na nzambe lolengelo ya kolia ebomwani nzambe alobi ete lipeka ya droite l'épaule droite ezali réservé na sacrificateur. Alléluia. O wana ezali charge. C'est parce que nzambe abengi yo mukumba liboso ata nango na mapeka. C'est parce que nzambe abengi yo sina ye yango wana nanu nabenga makana na nzambe. Ça c'est un. Alors de deux bakombo motoba ya tribu ya Israël ezaka na 12 tribu. Donc ndenge komonaka bapete wana ezaka kati na bandeko na biso oyo batelemaka na se ya drapeau ezaka na signification. Alors Aaron azalaki epai komona 6 tribus d'Israël. Epai boyepe 6 tribus total 12. C'est-à-dire que asengeli komema charge ya batu oyo nzambe atie liboso na nakozala mokuna bakuna na yo nakozala mobundisi nakobundisa baoyo bazali kobundisa yo olingi koyekola kotosa mosali ya nzambe bitumba nano okoki yango te sepase mutu akokote na yo amonani nanu te asali kasi yo moye kozala ye alobita kozala bambuni ya kabunana otelemi mpe totenda oyo ezali liloba na nzambe na banzembo mibale.
mpona lokumu ya kombo na yo na yango otelemisi mwana na yo papa malanda po ete atambusa yango tala liloba tosili koyoka biso baso tokoyoka tokolanda mpe tokotosa mpona lokumu ya kombo na yo mpe na lokumu ya mosala na yo na yango nkolo kanisa motei oyo abimisi liloba oyo azali kaka instrument ye osili kosalela tika obatela ye mpe opambola ye na kombo na tata mpe ya mwana mpe elimo santo sengi bongo amen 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 par rapport au centenaire de Simon Kimbangu. Vous avez dit que Simon Kimbangu est en 1921 et 2021, vous le voyez, c'est 100 ans. Donc, l'église kimbanguiste, ils ont commencé sa cérémonie à Bango. Donc, pour la solidarité pour le développement du Maniang. Et Talika Maniang a été. Le bana oye mo papa Simon Kimbangu kamba ezali mabele ya Maniang. Simon Kimbangu azalaki pe Maniang. Donc biso Maniang a tokotika la simate na makambo tali église kimbangiste.
yango wana soki cérémonie monene eza na nkambo babengisaka biso même étant chef de l'état azalaki kuna le 29 décembre 2019 donc année passée babengisaki na d'urgence mpo nazala kuna parce que mpo nazala parmi babato oyo bayamba chef de l'état na nkambo po eza mabele na biso et puis promesse esalemaki que na 2018 chorale ya liboso oyo eyemba na kati ya temple na nkambo depuis église Kimbangisi esalema chorale ya liboso eyemba na kati ya temple na nkambo kuna ezali chorale ya bangunza natindaka chorale na le 2 juillet 2018 année passée na fête na bango ya le 12 octobre 2019 basengaki mpe participation ya Sodema totindaki plus de 400 personnes na nkambo chorale ya bangunza ezalaki composé je crois d'une centaine de personnes plus chorale Kilombo ya baprotestant ezalaki mpe plus de 200 personnes donc enregistré baéglise wana pendant peut-être 1 mois ou 2 mois avant que nous fassions la réunion pour toyeba nini tokosala na centenaire de Simon Kimbangu parce que ça événement ekoleka ndenge wana te noki te mokili mobimba bakozwa biso bazoba bazoloba bien bakozwa biso bazoba so tosali eloko moko te ndoloba ke Simon Kimbangu tozore mutu pamba alors que bino nyonso bangunza boyebi valeur ya Simon Kimbangu sikoyo mission na ye ezokokisa 100 ans mokili mobimba bazozela biso tosala eloko moko te tokotikela fete yango kaka na bakimbangisi bango moko te basala fete wana bango bakosala oyo bakosala mais biso fo toapuye bango mpona kolakisaka biso mpe Simon Kimbangu aza mokili na biso eke tondimaka ye wana eza question nini tozwaki na niveau sondima donc à partir ya loni lundi communiqué ekolekana top kongo kolanda yango et à partir ya novembre dès que bandi sikoyo réunion même si faut totinda délégation à 1000 personnes na nkambo on a fait wana tokotinda donc oyo bakodina kokende nkambo baseli wana babongamaka bakokende nkambo transport biso moto tobango na charge kolala ezalaki problème te na nkambo so bokomi bango moko balalisa bino kolia ezalaka problème te bango moko bakolesa bino biso tozalaka en charge ya transport année passée on a même 400 personnes nous avons je crois na mituka 9 la bise avec 4 ou 5 ya minene na mituka mike total ça dit 9 mituka et que donc année prochaine na centenaire vous allez kutu ya makasi koleka donc ezako na lendi sabino boyeba important de Simon Kimbangu ce qui réellement on dit bakaye bon peut on dit bango jour je crois que pour na lelo bakamese ebele ya koloba mais nakwa bize na tante nga mpe naza presse lokona lelo nasuki na wana merci
aussi le Kozwa F92 l'État Ayebi organisation ya bangunza chrétien voyez tout tikali na arrêté ministériel et tu fais ça qui délai il y a 2 mois donc ce qui n'a pas église alors qu'on fait ça bino meeting ou fait ça na 4 la direction de la fédération moto sayango pour les photos soit arrêté calamité pour les bangunza baza la reconnu na présidence du journal officiel na kanisi tozali susu na biembela epaité to komi na présidence de la république côté bangunza et à la confession religieuse to komi officiellement to sali ba copie partout na kimbangiste dans Senko l'église de réveil ba yebe ke bangunza bazali organisé et Seigneur va reconnaître comme confession religieuse. Tous na makoki na okota bisika nyonso pote makambo ebonga kala mingi te. Alors, pour la organisation ya centenaire, tous na organisation na biso bangunza chrétien. Tous na organisation na biso bokomona Nicole Koya, ndenge tokosala ba conférence. Tosala conférence na Chango. Tosala conférence na Mont Amba. Tosala conférence na Lukunga. Tosala conférence na Funa. Potoye bisbangunza bazali banani. Et puis programme nyonso ya centenaire bokoyoka yango. Tosali très organisé. Tokodiembele pa été. Alors, il y a kosenga na kombo ya fédération tolanda programme oyo ekopesama na préparation oyo etikali tozo kosenga tozana démarche tosenga soki stade nini bangunza bazala na Kinshasa bandeko na biso bakimbangiste bakofete kuna na Nkamba biso bangunza tokofete awa na Kinshasa. Alléluia, alléluia. Biso toko fete wana tosala badema tozala soki na martyr soki na 20 mai soki na triomphal tozosala tout pote bangunza mbala oyo ba monana yango wana faut tozwa arrêter kala mingi te comme ça tant comme wana ba lobela biso eloko moko te. Donc tozali na organisation na ndenge na biso ya bangunza toko fete wana Kinshasa. Alors tosengi bomoko ezala na mangombo tozana ngo espeko eza du nombre ma mi prong EPJ tozale quand même moi mingo monde ba délégation ba ngonyos baye bolinga mi to banga te pe tozala na eloko moko ekoki kozongisa biso sima te biso bangonza chrétien ma onyoso ebongesami bokoyoka na bakambe na bino programme nyoso yango wana lobby toza pe na réunion poto bongisa makambo nyonso tokosala pe memorandum tokokende na ba institution nyonso poto yebisa bango bangunza bazali banani de l'origine jusqu'à présent totambuli ndenge nini biso tozali prêt mpona koketa kokota na babiro nyonso ba institution toza kopréparer memorandum mpona biso bangunza bayeba biso ke tozali mpe tokotikala kaka ndenge bakulu na biso batikaki mosala yango bomoni ete na kati ya bakulutu oyo basimbi lisanga bangunza totiki kaka na papa kulutu Malanda papa kulutu Luyambola baoyo nyonso batelemisaki biso basili kolala pongi ya libela nzambe azwanke mpe lukumpo tezali programme na ye baoyo batikali fotosimba bango mpe bango mpe baza na confiance na biso biso mpe tokodecevoir bango te tosala nyonso na toza kosenga ete na mokolo wana na avril bango bazala pazo bakotelema po te baloba na ntina ya kingunza na kati na mboka na biso. Alleluya.
donc nazo kusenga na kusukisa mangomba nyoso tokozongela ba culte na ba site bato ya Kimanseke kuna na cimetière bokukutana batu ya bateke toza kusenga na bakambi likambo oyo ekende tina intérieur ba représentant oyo bazana mangomba na kati na intérieur na Congo central soki wapi bayebisa libela ba paroisse babongama kote ba oyo nyonso bangunza tomonana bamona biso ta mokolo wana. Donc oyo ba paroisse na intérieur totikali 6 mois ba représentant lego bayebisa libela na intérieur ke bobongamaka que na avril toke na Kinshasa fête ya bangunza centenaire. Donc je resenga na ba représentant déjà bazo ba disposition comme ça à l'intérieur babongamaka so ba kuluwe ba camion so ba uzana train babongamaka comme ça baza la surprise pour fête wana izana bangunza to mona ni que tozali plus de 10 000 ezali kambote de kambote de kamuke toza munene de kamuke toza munene alors donc même on a mabondeli bakuti bakubongisa solo mabondeli potolonga na likambo yango vraiment oyo nazaki nango ya kulendisa yango tika Nzambe asunga biso na nyonso tika na komponzes amen. Bangunda, alléluia. Toujours que l'indépendance na 60. Tango toujours l'indépendance na 60, biso Bangunda to kontuna kaka kusambela na bandako. Mukolo musutu toke kusambela na kwangu na kasetua na njiri. Na ndako ya papa Maloka, bakanga makina tatalu zolisa. Bakota ke boloko moko. Toza kusambela na kati ya ndako vers 19h tomona kaka burgometre ya njiri aliko kota tosepelake bamuta mundu batuniye papa burgometre eloko nini olingi alubite ngana yeko zwa mapambuli na ngai ndangu leri ya nose yisilaki bafukami azwi mapamboli ntango asilisi kuzwa mapamboli atelemi alubi batata na ngai bamama na ngai bandeko na ngai banda lelo bobumbama lisusu ya kusambela te bosambela lisusu butu te tosi tozwi l'indépendance boluka place soki bozwi place wana boya koyebisa ngai na biro bongo tokende na hôtel de ville tina kadastre pour botunga ndako ya bangunza alléluia tunga angu toyoka tumakambo wana bisuleri watu zalibana wana ngai nazalika kana mwana moko parce que nakota kina kimbunda nanu na balite tina yiko bala na kimbunda tosepelaki tongwetani vraiment au bazalaki libre baluka kinjila tu tito ke kuzwa mabele na quartier 1 oyo tokendaka na quartier 1 na kibanda toza 4 toza 5 tozwi place wana samba moko ezalaki na quartier 3 na ndako ya papa Jérôme Bandala tolunguli samba wana eyikuna parce que bangunza bazwi place. Après ça, sima ya bangun, sima ya place ya quartier 1, Mobutu ayiko doit pouvoir. Ayiko pesa biso place na quartier 6, l'Info 39, na 64. Kuna nde papa luzorisa asangisaki 105 mangumba. Bangala, Baluba, Baswahili, Banjabandundu, Brazzaville, Bangole, Bakongo. Biso nyonso tosanganaki na quartier. Sika kuyokana na Bangolo kula ezalaki batunani kumbu nini sika watu bana kubenga na lingumba na biso.
bakendaki na kwenda Nkama. Kuna bakendaki nde kuna Papa Honda akendaki kubikula ngumbu ya Église de Jésus par l'inspiration du Saint-Esprit. Elengelo bande exercice dibunu dia mpe vyando. Vraiment basepelaki ti bayikujunga secrétariat asalaki musalanya ye bakonisi bato na cadastre kina hôtel de ville kina na présidence. Ukulia mabele apesi mbe ordre apesi mukanda pa ya Luzolisa kona ngumbu ya exercice. Luzolisa mbe apambuli mabele apesi pouvoir na ngumbu ya exercice na mangumba nyonso o matala kipona. Sepela misima nango biso bana miketo yebite lere wala kumwana sokeloko nini bakabwana kito yebite. Mais tata Luzolisa tata batandu na batata kibungu alubi batalaki kukebisa biso mingi meme biso tokeni bino lere bukutika na bukutukulu ngumbu ya exercice te parce que soki bozunguli ngumbu ya exercice ngumbu wana eutaki payanda ezali te tifonde awa na te o bambikuli bakena te nzambi muntu akitisaki yango bangonza aleluya yango wana na 74 na yaki kuzwa ku esika nzambi ayebisilaki ngai de luyambula katie 1 katie 6 bazali muntu se moko luka mwaye olungula katie 6 na bumumu ezali lupango la luyambula te ezali lupango ya mama mafuta te ezali lupango pe ya mafuta de meno te représentant na ngai mais ezali lupango ya bangunza nyonso yango wana nasengi na bino nyonso ni meme bazali eta bazali awa baya kusekonde biso kotobongisa likambo wana tofundana na tribunale te tozali biso na biso mais tobongisa likambo wana tobongisa mabele wana parce que mabele wana ya bangunza nyonso ezali ya luyambula te exercice ngumbu wana eutaki na nzambi na likolo mundu moko abutaki yango te mais eutaki na likolo mpona nini bangunza seko abayokani koyokana mpe yango tutakoluka ti sikoyo relation chrétienne aza koluka koyokana biso mibale nde biso bapatriage ya relation chrétienne bangunza alleluya yango kaka ezalaki nanga bandi aleka bandi aleka bazali awa boyoki yango na kuswanya te na kukende na tribunali te parce que ngai lukula tata na ngai Luzolisa alakisaki ngai malamu bafunda yo me yo kokufunda te babengaki ngai na parke mpona témoignage ya mabele wana nakendeki mpe kotémoigne nayebi te nani muntu akendeki kusite nkombo na ngai nsima na yango lere nakumi kuna nake kuyoka ndo muntu moko ayaki awande yo luyambula osi okufa exercice mpe ekufa me nga luyambula yewe azwaki témoignage na ngai nyonso exercice ezali luyambula mpe azali nde yango kaka nayebisi bino na nkombo ya tata na ya mwana na ya bangunza biloko ya monoko otokanga monoko lelo nakoloba te po tatanga eloko na monoko olobi nakanga monoko naloba te soko yo ezali te me ngai ezali olobi na ngai tanga monoko koloba te lelo nakoyebisa te tokosolola mokolo mosusu nalobi merci na oyo bosali ke bolingi ngai bokomi ngai na kuluzu nga mpe nalobi likambo te nandimi yango
me mpo na ngai nakoki te nayebi te bokosalisa ngai bokozala na ngai elongo po tokosala mosala oyo biso nyonso. Merci na confiance na bino Espeko na bakamara na bandeko nyonso lingumba bayei mpo na ntina ya kombo ya malanda mangu. Merci beaucoup. Nzambe apambola bino tosala na bomoko omoni ndenge tosali bandeko baye mpo na ntina na yo oza malamu. Soki oza malamu tobakuya te ata obengi akoya te parce olingaka yo moko. Ngai Espeko pardon na bino yalingaka kosala kingunza ngai moko te. Yalingaka kosala kingunza na bandeko ya bolingo ate ngai kuna te ngai te ngai nalingani presque na mwa batobele banda kaka matali to kuna yolobaka tintuasi na biso papa malama na matali kaka na Congo Central ozo toyebi parce que nga na bandi musala na nga na Songololo na Lubugari kilomètre 74 ngunza na ngai takelufunja tokene presque bayebi na côté frontière mpona kokende lobaka te oyebi tata moko kuna na malanga mwa loko ntutu moke mwa loko moko boye akoki so toyebi ye tata wana aza kaka ngunga te tango oloba yebi bino mpe nalingi bozala mona eloko na moko naza nango kobongisa mosala kaka epuis ozala momoko ndenge nauti koloba après ndenge moko une fois ndenge tosalaka eza teke na kuna ndenge mosusu kuna tala na Congo donc baza na suka ya mbuka suka mokili okumi na mokili bana oyo bazali donc mokili suki mai na mai o babengela mai na mais il faut parce que bayebi ke kingunza zabo ndenge moko kuna uza mopaya te ndenge kuna uza mopaya te ndenge moko kuna uza mopaya te zabo bon lukimba eza mabele na biso tokotelimisa lukimba parce que ezala centrale ya bango na Congo Central na kati na matadi te lukimba donc soko oyoki mbela na lukimba telama bobongisa likilakila kote lukimba etelama bato bayeba yango ke bato baza na mbuka oyo. Merci beaucoup. Nzambe abakela bino tofukana tata na biso na likolo mbele eloko na kubanga mingi sokoloko bamamba batata bana balatisi ngai soko batiaki yango na kingu na kolela parce que mbwa amemaka yango na kingu amemaka yango na loketo me bayebi yango bien te balatisi ngai na loketo na kubanga eloko moko te na kozala elongo na bino po te botambolisa ngai na ngai moko na kokoka te batila bango bo bayaki ndenge oyaki na bango mpe ndenge okozongisa bango bakute na nzela toyebi yo olobaki na biso te koma bino eza koya mpo emema bino na bisika bino bolingi me mpona koboma te kosala eloko te me komema bino na bisika oyo nzambe ali mema bango ndenge oyaki batela lingolo mobimba Espeko bangunga nyonso zela pesa bango mayele tozokusala eza ya esika ya pambola amen.
Bikata Tanzambia mpunga lusika kumuna kalukeba. Ye bikata Tanzambia mpunga lukeba zizika la. Ye bikata Tanzambia mpunga tubamula zizika la tone. Mukubase ye mwana mulendo kampebelo. Ah. Il Nazali, représentant légal chargé à jeunesse et évangélisation. Comme on a papa tant de bonnier et soukankele. Alors, Nazali évangéliste national, la katia communauté, Oyo Espeko. Lilo zalaki mokolo ya munene, Oyo zalaki mokolo, toyaki ko pesa Kembo, na papa na biso Malanda Mangunga, Oyo azali a succédé na place ya papa Nsi Mangunga, étant que chef spirituel, qui a zalaki adjoint, sika Oyo a commis titulaire. Yango te ko rendre ye honneur ya Esengo, pour na ko ça a été communauté tout en bon uniforme. Ok, merci. Ngai c'est Papa Michel Ntimba, Nsungu, naza moko ya bakambi na kati ya Espeko, naza 4e représentant légal chargé à développement social et relations extérieures, donc relations publiques. Bon, impression nanga ezali que tu apporter un plus et pas ya Papa Malanda, enfin que oyo salamité na tango ya Papa Ntimba to meka ko repousser en musika et puis to développer église parce que nous avons besoin aussi ya reconstruire biloko ebele oyo eza incessamment ezali d'abord a omoni il faut être au dispensaire moko wana et deuxième mois na Lukimba tozotonga sur grande école parce que wana nde ezali siège ya Bangunza na Congo central. Avant que le partenaire il faut avoir quelque chose. Déjà à part Lukimba nous avons aussi une plantation à Kisonga. Nous avons la plantation à Lufuga. Donc avec tout ça, la source de revenus, après Milona, tant Bandoteka, Bandotonga Biloko Ananyo Soto. Ngane na remercie. Ngai kombo na ngai Monsieur Nzuzi Bayekula David nazali membre na kati église oyo nazali moko ya bana oyo Malanda Mangunga abota. Présence nanga na kati église epesi nga lelo esengo makasi pona geste oti koleka pona ngai nazokomona parce que ezali na musala oyo kingunza yango nde batata batikeli biso babokoli biso batikeli biso yango wana na makambo eleki lelo epesi ngai esengo makasi na motema biso pe tokozala na nsima te tokozalaka liboso na bango pona kokamba lingomba. Nazali mwana oyo grand frère na ye Nzuzi ya Ngunga tika. Donc eloko pona ngai ezali lingomba obiso tokoli nango tobotami nango tokotika yango te même kutu na yaka mingi te mais na molimo nanga na yebike nazali mwana ngunza. Merci.